laisse écouter un peu sans arrêt de la liste. Balandi pe batalia émission les témoins na bandi bo silaki kolanda ndenge to sili kokota awa mpona kokutana na papa mvula mvula ino kapola yasoro likambo ya papa Simo Kimbangu baike bazali nanu kotia tembe na yango tango tozali koloba papa Simo Kimbangu asekwisaki bibembe papa Simo Kimbangu alobisaki bababa papa Simo Kimbangu atelemisaki bakoka tope baebosono baike bazali komona likambo yango lokola ezali liseki nzoka nde lokola musala oyo epesameli biso ya bopandisango bipai biso lelo toye awa ndenge tolobaki na kati na lopango oyo ezwami na balabala Kintwidi numero 5 awa na komune ya Kisenso po tokutana na moko papa bokomona mwa ntango moke ye azali nani bandeko balandi mokolo o papa Simo Kimbangu asalaki makamu isi na mboka nkamba na 1921 bakoka pe batelamaki parmi baye o batelamaki lelo tokokundwelela bino moko yango tolobaka na bino émission le témoin ezali ya bino yango wana na mwangonga moke nayebi ete mitema na bino ezali kobeta dukuduku boyeba tata nini tokosangani lelo kasi na mwangonga moke na banzi bokomona ye mpe bokoyeba ye papa mbote na mbote papa bandeko balandi ya télévision kimbangiste bali koyeba nani toto solo na ye kombo na ye nani ngai makambo oyo ngai na koloba mpo na komilingisa te namoni na miso nayoki mpe oyo kompenda mpe azalaki koloba na ngai oyo azalaki kosala akoyebisa ngai babutaki ngai na 1915 makambo ya Simo Kimbangu ebandi na 1920 21 depare na ye nayebili boye ndenge nini ngai nayebili ndenge nini ngai nayebili noko kompenda Joseph azalaki koya na nkamba mama na ngai abalaki na nkamba mama na ngai abalaki na nkamba bedonke kompenda Joseph azalaki kolongwa na lukengo mpona kotala ndeko na ye ya mwasi nsima na yango kompenda Joseph azali kamaladi na yaki mbangu akendeki kolala na nkamba donke lela akendeki kolala na nkamba nsima na yango sima na yango ntongo etani alingi azunga na lukengo bakuta Simo Kimbangu pasi ayebi nde muntu na ye bazalaki bantu na ye bazalaki mpenza kamaladi ya gu sima na yango alobi na ye akompenda olingi okende te kokenda te tokokenda na biso na nsala tolungi na nsala tokei na lukengo akompenda mpe andimi amate bazali bango mibale bazali mibale ande baza kokende na mbuka muntu wana bakendeleki na nzala kumbune malesa mwasi na ye kya bakento donc lele bazalaki kokende na nzila oyebi na mbuka bazamba bazali bandika bakweyaki na nzete ya mbila
Ali kumpenda akamati mila. Mila wana ya akamataki. Azaki nampusa mila, ajumbila lela jumbila. Lela jumbila azana ngupusa abeti yango na na munoko kabo. Atali ndika ngo ekufalu. Nini? Atana nazana mpusa ndika kansi ndika ngo ezali ya kukufa. Ezali kukufa pia ndi yango yakana ajui yango. Lela ajui yango. Lela ajui yango abondeli yango. Basali bango mibale. Abondeli yango abini ma ndika na yo yango. Lela tali yango kumpenda ajui yango e jungi tu tout à fait bien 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 allez yango lela za allez ndikango basa kukenera bango bango mibale kumpenda pe akamwete kumpenda pe atunite kumpenda pe basa kukendekaka lela bakumaki na mbuka wana nsala lela bakumi na nsala lela bakumi na nsala bakene ukuta kamaradi na ye malesa yake ndeleki aza kuteta ba apelisi moto aza kuteta bandika na ye bandika wana aza kuteta mwasi na ye donc lele bakumi bangumi bale bakumi batali engwasi ya wizi newi eka nkwezi nkika lekele mwasi ya maresa pana nina lale na angwasi alala kiteto lala kiteto lala kiteli bumweza kuswaye makasi libumweza kuswaye makasi yangu anakutu mwa mpungi kako yo aji yangu anaye alali baza kusurura na bango kumpenda na yakimbangu bafandi na bango lele bafandi kaka adak kereke minute albi yukula ya za kumona pasha mutindo wana esi kato lende kusengele libonde lite mpwa mpasi wana elungwa abi to sengele libonde li to sengele libonde li pasi wana elungwa ngengwazi na kansi na kisasa ulungu oza nalikambu oyaki nalikambu nitenga na jena nga nalikambu te ane sala yukula ndenge ulingi ulubi yangu ndenge ulingi osala yangu bagumba mi mwasi na ye albi baluka alali makali kali ya kimbangu epai na mutu malesa epai na makulu ya kumpenda avandi naye na nangambu na kati ali sima nango ya kimbangu abandi kusambila lela abondele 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 abi amen amen sima nango mwasi alamuki lele ya alamuki akei kuna na kikuku na ntangu akalaba zaki kulamba na libanda te. Kifo na bikuku. Bedonke lele akei kuna na kikuku. Ale, shika mpua za kumuna susu mpasu te. Ale, azana mwaye atala. Ba, atala mubali na ye. Abenga ye. Asala. Yevo. Kasi. Soki asalikaka. Asalikaka. Atalibo ye. Na misu ya mutakimbangu. Na ya ye mama. Mama kabakento etutani mwa satali ne pamusi a stali majeste kuna kuningi saka babiloko a stali boye sika tali ali mensu na bango mibale na mutaki mbangu etutani donc mwasi ndenge nini na ali nzambi pelu kula ndenge boja kudubana nzambi a sali ali misu na ye na na mubali na ye malesa na ye mama kabakento et tout en une. Là, la cueille, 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 la Chika mpe biso tokei. Wana bini boutu wapi? Bango bakei. Wana deja balungu na nkamba.
balungu na kamba basuba kumi na nzala makamuyo suba na unga na lobi alisika wa basululi basululi alivi ah bisumpe toke na bisu na lukengo na kena kutala leki na ngai kuna azali leki na ngai ya mwasi anambonga papa olibisa biso bandeko ba landia ratiki na bandi muzoko landa papa bandi lesika oyo balobaka musisa ya likambo poete akota na likambo lolenge papa Smoky Mbangu abandaka misala na mubuko toko na kamba libwa na tukubi bale na moko papa lakisi biso na numai o papa Smoky Mbangu asalaka liboso abanda musala yango na 1921 nzoka ndeto kozonga muke na papa poete na hivi ete boliko yeba nani wana zali koloba abotama na mama nini na tata nini pe na mboka nini papa mvula inoka Paul yevisa nanu bandeko ba landi ya lolaka Kimbangize me ete tata wa bota yokombone nani mvula inoka bongo mama bota yo mbatukulu yo moko bota na mboka nini ngana bota mina nkamba doko zali vraiment musingomba solo solo 100% na nkamba Sika oyo papa nenge osili ko lobana biso tolandi nenge lobi ebandeli ya misala ya papa Smoky Mbangu oliko kotisa biso na 1921 kasi lokali boso tolingi toye bananu tangu yo botamaka obotamaka nenge bana nyonso babotamaka to poza laki na mwa kokoso na nzoto to pe mwa likambo moko la nzoto oyo bandeko balingi bayeba Nako botama na ngai banda na botama na 1915 na zalaki tima kambangwe yekubima na 1920 na zalaki koka na zalaki kutambula te nini te na zalika kana nkamba na vwanda kaka msalamu kote na la nakende pa wapi ti nzambia sali mutaki mbangu yekuzwa musala wana lela yuko te papa tukokoma lesika wana kitabu tema tukokoba pamba te bandeko baye bazali ko landa biso na nzela ya television bakolinga koyeba papa vraiment obotamaka vraiment koka ou bien obotelamaka nano tamboli simokomi koka to obotamaka vraiment koka na botamaki ataku ningana pamba te ne maladi ezwingai na zungi lisusu makulu ezwi maladi jamais na bota makaka beboye kaka ndenge wana kaka na zalaki na bota makaka ndenge wana bandeko ba tali ya television Kimbangise balobaka monoko ya mokolo elobaka likambo ya lokutate pambate botali tata abotama banana mubukotoko na kamali bwana 15 donc ya bota makaka yango ndi likambo memeli biso awa Poite toko kwa kulakisa na kati na mokili limae o papa Smoky Mbangu asalaka. Emission ezali le témoin. Papa sika oyo botamaka koka metong toye awa tomoni ete osali kotambula malamu. Osali kotambula malamu nini leka kete poite o banda kotambula bapesa kiyo kisa munganga bi botamaka koka bi nana salisa kiyo poite okoma kotambula. Lele ngana zalaki koka ntina nini? Lele balungu na nzala bakumi na lukengo. Lele bakumi na lukengo mtakimbangu avwandi na nzete moko esala kaba lukula bakiti mamabulu. Nzete wana kumi na ngumu mfuma. Bedonke lele ya avwandi wana kumpenda azani kaka kuna na lukengo. Bedonke lele ya avwandi wana na shika ya leki na ye anambonga. Anambonga bedonke azakulamba nina na kikuku. Bembe yake Mbangu ayoki kuna na banda ku mususu ndakwana ya papa Vindu mama mafuta ayoki kabuwele abokena binu bolubina ngai nini mtaki Mbangu atuni mama Mbonga leke na ye Mbonga ndikamunine sana na mbuka wande mbuta na busani mama mafuta abuti bana kashiyo somi bale bakufi kanchi kala wana pona nini yebisaki ngatende na busanaki alungwi na shika wana ya vandaki akikuna na babibembe wana mibale ba mapasa lela kei bantu baza kulela lela baza kulela ba mama baza kulela mutakimbangu alobi
tika kolela na kena nunankamba. Na kena nankamba. Soki na ye, na wea kuye bisayo likambu na zali nangu. Ale. Bolela, nisuzute. Mutaki mbangu, akena nkamba. Lela akena nkamba, akikuvanda na ye. A wumini. Ah, mama mafuta alubi. Ndenge nini ye kimbangu, alubi nangane tole la lisusute, na kei nankamba, so ye na ye kulubana yo li kambu na zana ngu. Eske muta libusu wa muni, akufili banto, nga yi kaka. Lele kaka, alubi bale, tabanda kulela, ah, yempe akumi. Yempe akumi. Kwa kimbangu akumi? Akumi. Mama mafuta ngana lubaki na yo ko lelate ndesika wa ndenge nini wana mutaki mbangu alungui akeina mukunji mukunji wana zaraki na lukengo makedi mukunji makedi bedonke akeina makedi ne papa makedi benge sapo bantu ba bangu yosu pa lela butaki bantu yosu basiba keina bilanga na ntongo basiba bimi bimi ya butaki na shima. Alors, si maintenant on bénit sa bantu, comme ça, ngongi, babeta ngongongongongo, vous bénit sa nano bantu, au baké kusala bilanga, vous bénit si bango, alors lukengo bantu ba batundi, lele bantu batundi na lukengo, lele bantu batundi, alors alu bien un bon, tangwe kuki, donc mukundi, et qui me fuma keli pe avandi, aza baza kutala, le mama, bantu batundi na tokuki. Tukuki bisinyonso. Ale, atali ne, oyonga na za kuluba. Na lendi kuluba makambu ya lukuta tende mpwa bantuba ye ba na mizoli sana mtu. Onga na moni. Na moni na mishu. Na yebiye. Ebe donke, lele alubi, papa vindu. Na kacha ndako, na kubuta, na kacha ndaku mtu ayebaka ntina ya mwana mpashi ya mwana oya zaraka na mwana na sanzali bwa na jemi ye mtalendi kuyeba mwana suki azali malamu mwana suki azali kuderanze mwana suki azali ndenge nini mwana ya mwashi niyo mubali uyeba makama mtindu anate yangu anangana kutuna mama mafuta. Atuna kimbara misaku. Wana kupati mbangu wazo tuna. Mutaki mbangu aza kutuna mama mafuta. Mama mafuta. Ne ingeta. Esike. Ozana mpusa. Topo ndi labano yo. Toza na bangu shika moko. Ntangu. Nantangu. Ya dunia. Yo mwona nanu mtu wa. Mtu wa. Mtu wa kufi. Basolo la lisusu na muntu. Oya zana bumoyi. Mutaki mbangu. Atali. Mama mafuta. Ingeta. Esike wuneluzolo. Na ozana ntangu. Pato bonde la bano yo. Tozana na bango. Sika moko. Tangu nyonso. Neyo mwona nanu muntu akufi. Baza la lisusu na muntu, baso laka, neyo mwona nanu. Yamisatu, mama mafuta. Mama mafuta. Eh? Esike wune luzo lo yengemba, to bonde la bano yo, to bonde la bano yo, toza na bango, sika moko. Ya obi, ngayi li kambwane lendi kwa sala matepamba, tena mwoni nanu, tende muntu akufi. Bovwanda na lisusu boza kusolo la na ye. Ishili, ale. Papa vindu, eh? Esike, wune luzo le yengemba, to bonde la bano yo, to zana bango sika moko, tangu na ntangu, sala, ndenge yo, olingi. Wana mubale ya mama mafuta. Wana mubale ya mama mafuta. Sala, ndenge yo, olingi. Mama mafuta, papa vindu, esike uneluzo leo, tobonde la bano yo, baza na nabiso, ntangu na ntangu. Sala, ndenge yo, olingi.
papa vindu ozana mpusa to bonde la bana yo bazana na biso ntango na ntango sala yo ndenge yo olingi to bonde la mutaki mbangu alubi to bonde la lele mutaki mbangu abondele yo kupesa amen bana batala kite kati bazali kukubunda wana deja bazali na kesh mutasara ke makesh wana mondo baza kubunda ndi mama mafuta ndo wana bino bozoloba bozoganga ndi bozoganga ngana sana baza kubandi wana yokoka ngana zali koka bozotala kaka nala kutala nalu bani Nuba zali na makulu na bangu bavandi ngai nazanaga navandi na mabele naza kuyoka naza kumona kaka ti beboye mama mafuta aboyi mutaki mbangu ayekuluba to bondela babondeli lisusu ko bondela maluba nini bimaki na munoka mutaki mbangu le asenga kina na tata Nzambi na musalo yo opesi ngai nandi mimusalo kanshi na bana oyo bakufite balali kaka tolotwa njindindi bakufite balali mana tolotwa njindindi bakufite bana pe bana bapemi mutaki mbangu alibi bokanga bakeshi bakanga lele bakangi keshi lele bakangi keshi ale bakenda sumichele bake kukunda nasika wana nazalaki na ngai kaka mpwe navwandi mwa mikolo nazalaki nzembo ya lubaki kaka lele asilisaki nde amen bokenda kukunda nzembo wana tina moya lelu na bunga kangu na mutima te nazali nango bankaka bayindulanga nzambe kakwizako kansi kwiza kaka kakwiza akuya kufundisa biso wana nayimbi nzembo yango nala bande kuyimba nzembo yango kibabu papa kimbabu azaki kuyemba lelo wana narukengo ngana na konti nangai na bomwana nangai makambo mutaki mbangu ebandilaki na lukengo te na bomwana nangai makambo mutaki mbangu ebandilaki na nkamba te na yibine makambo mutaki mbangu ebandilaki na nsala soki naza kuluba lukuta nzambe apesa ngai pilisho naza kumizolisa te ne mpo naza na nzala mpo bantu balinga ngai te ezali boye te ebe donc ali mutaki mbangu leki ne mama mbonga na yokaki na matoi na ngai mbuta laukidia mbuta nyonso muntu moko akuyeba nde elikambo oyo nini azali te kasi balongoki na ye azalaki na balongoki na ye moko kompenda Joseph moko Tomate Vumana moko Samuel Dakanwa oza koyoka ngai baokaa nde bana kondima ye o bazalaki kotambola na ye bazali aleti fuki mbangu akei na ajungi na nkamba bake kutika ye bandeko nabanzi tozali kokoma na papa pamba te bolandi ete papa mpo akoma na esika oyo ye moko akenda kozwa lisalisi alakisi biso ete mama mafuta na papa mvindu baboti mwana na lukengo papa kibana na mapasa na lukengo papa kimbangu atiki nkamba ake na lukengo kasi posa ya papa simo kimbangu ezalaki ete mama mafuta azala na kondima mpo ete bana wana basekwa kasi mama mafuta azalaki na kondima te yango yoki papa na biso papa mvula inoka alobi likambo ya kosekwisa mutu mbala yambo yayebi yango na nkamba te ayebi yango papa simo kimbangu ngai kosala yango na lukengo papa kimbangu ayembi nzembo ndenge papa alobi awa bakaka babanzelanga yemba na papa bankaka bayindulanga nzambe akwizako ikwiza kaka kwiza kutufundisa voilà bakaka babanzelanga likoloba batu mingi bakanisaka nzambe akoya te kasi akoyaka mpona kosambisa tozalaki wana na lukengo papa bandaki biso mayelekaki na nsala
alibiso memaleka kina lukengo bola na suma la muninga lobiete na ntango wana batali ki penepena papa simo kimbangu atink papa diakanwa papa kumpenda diakanwa samuel toma tuvumana joseph kumpenda voilà erwana na ntango wana nanu papa simo kimbanga poni baye koli mususu te pamate baye koli mususu bapona makikaka na mukolo asambo na sanza mitamunu na bukote yoko na kama libwa na tukumi bale na moko do le set mais ona to komi kunate yangwana bae oyo tang papa kimbanga bani musala ba wana bazalaka mingi pene pene na ye erwana ba tang wana ba mama mikala to yebi nanu ba yete kasi tsali ko koba papa suka kinesika ko bana biso ete ba kesi ko yo papa sili mbanga longwe na lukengo azongi na nkamba papa nini landaki lela zungi na nkamba lela ngape na ngai koka Nazaki na lukengo epai na ngoko na ngai luambo o abuta mama ale mama lukula zana nkamba lele makambango ekweyi mama lungu mbangu na nkamba aye kutwangena na lukengo ale nakena na nkamba tozali mbuka moko tokeyi ale mama asali boye alubi na papa alubi na tata na ngai mvula abi tala lukula mwana na bino ndenge aza kusala boye kati tala leki na ye abota makala atela makate ayavulate be avwanda kakabe boye muntu akumutindwana bolamu tojwaye nake nakupesa ye kuna alungwa muntu ayalungu na mamba mazina ye na kisaso ye bipa ya lungu ye bi makamwa ye ye nango papa nanga ya buya ke buya ke kanshi mama bonde la bonde li pamba ali ti mama pe atiki lele mama atiki ali tata abimi akay quelque part donc lele papa akay quelque part la talikaka tata azali le suste mama akangi ngai boy atumbuli ngai mbangu akay kuchangai na nshika wana ya azali kusatisira bantu shika bazaki kusatisira bantu shika wana zana nkamba batia kisheni shika mama avance akinga ni talaleki na wana sikona mboka nkamba wana shika na sina 10 na nkamba hivi donc abinde talaleki na yo leki na yo yo moko yebi aningana akate azali kaka boye be donc ndenge nini ndeye shika ya makambo ezalaka bantu bazanga akate lukula ndenge azalaki wana lukengo bantu batundi ngombe kingoma bantu yonso bavandika kawana mbutaki mbangu abi baza kutalaka tamba te kunana lukengo asali bi miracle et ben donc c'est quand baza kutala koka ngoso ki akutelema bande ko balandi ya televizion ki manyise miteme beti Boliko kakoka lelo akotela matwa akotela mate. Kasi tolingi mwa muke kosembo la likambo yo. Lolenge boyo ki ete batu bandeli koloba papa simo kimbango azu imagina kisasa. Pambate, liboso papa simo kimbango banda musala asala ki mwebembo awa na kisasa. Akima ki mitungisa nkolo yesu akine awa na kisasa. Nde sima yako longwa kisasa nde azonga ki na kati ya mboka nkamba. Yango wana kuzonga na mboka nkamba bo makamu si pe bandi tangu pe kukia kusala makamu si ya ndenge na ndenge misala ya mulimu ya ibandi andimi kuzwa misala yango yango wana bana mboka nkamba bandi kolobete boyazi maji yango boyo kiete tangu tata oya bota papa mvula inoka Paul tangu mulonga nina ye mama ya mvula inoka Paul alodi mwana banda botama atambula kate to meme pande kona ye kimbango tata lobi te Yazi imagina ina kisasa te kasi mama na molende amemi papa mvula ino kapol o bozo yo kalelo yazi la kikoka to landa nanu ye moko bandeko biso moko to landa ndenge ni nezalaki koka abota makoka siko le lazo tambula me papa sinde ki banga sala ki ndenge ni nezalaki ndenge ni papa to ko bana biso mbele le muta mbangu amoni ba atiga iwana na sika zali ku kusalisila bantu Ale avant de singai nali bantu pe baye sika batala sikima akusala nini ya kimbangu akamati bible ne aza kotanga eshili lela sisi netobondela ale bantu yonso bakangi misu
Lele bakangi misu abonde la bonde li tata nzambi ndombele kwangeye mune salukiki tata tata ngane kimia ngana mpiko muna salukiki na yongana na kusala na zana bobangi te kila mana yona na kumba tata ye mwanda vilela ngana kangami na kangami na diboko ya kimbangu ngayi mvula ti naza kumata na kumika kaboye na galungu muntu alinga kusimba ngai na lele bwana ngai na telimi na bandu kukenda muntu alinga simba ngai na maboko ayamba ngai lumbu andre ya kimbango na mai tina kitikunana na mai nombli voroka na shukuli wana mai ni papa. Oh, kaka baza kusukula kuna mpumbu. Na lele batu yako benga ngu mpumbu. Mayo uyo kaka baza kena kujua babi sangala. Yangu wana kaka. Akeye. Nasukuli. Kusukula wane sili. Ale na matili susu na nkamba. Lele na bayambi ngayi na mama. Tataye kukuta ngayi na telemi. Alubakita elikamu moko elisusute. Bandi kufusa kutala, papa ndengaza kula kisabiso, azala kikoka, kasi papa Simo Kimbangu, atelemisa ye, kino lelo, abotama na 1915, me kino lelo azala kutambola. Meksi papa vanda na yo. Pambate, tomonaka batu mingi, okoyoka atelemisi ne malamu me eboleka kaka ngonga moko zongi koka me papa banda 1915 abota magi koka na mubuko toko na kamali bwana tukumbele na moko papa Simo Kimbangu atelemisi ye lelo papa za kotambola papa na banzi esuka ki wana te ba tumususu pe oyo monaki mokolo yango oyo ba bika ki kasi elutoluto ye ba liboso yo bane kotala papa Simo Kimbangu asimbaki loko mususu na maboko na ye tope kaka liloba ya pamba ubiki. Liloba na ye kaka abeta kinga ya wana mutu. Na tela maana nkumbu ya tata na mwanda. Na mwanda vilela. Amen. Na telemi. Eshi. Apakula kinga ya loko mokote. Tiatindi nake na kusukula. Nake. Eske muntua abuta mina mini sankenzi. Nambula mitano alendi kukena na maite. Ako kini papa. Donc pe na djungi. Kiri ebeti. Ngana bisengu nanga na zalanga na ndenge wana kaka na muni nanga shishirika mu mushishite. Na vandi na nangai. Tina moya ya lelo. Bisengo na muni na Kimbangu yangwana na linga katende biloko sokoli akate. Tika, kansi o baza kule yangu. Tika, malia nangu. Azali na mudindu na konti na nangai. Soki yete, menga na moya lelu na yebitende, soki na kufa. Pambatenga na zaraki nangai kibosono. Nazari nangai kibosono. Papa ya solo tumuna ka... Na mai batu wakulinga mingi batala ilongi ya papa malamu papa iske ekocho yo okuyiko longola wote papa batala ilongi yongo malamu ya solo bomoni papa na biso papa mvula inoka pole kasi tozali bobele kokoba ba ndeko batali ya ra telki na bayo kipe balandi zabandi likamboyo ezali kamu monene. Bino mwe sika buza kolanda bomoni bonene ya likambo yango. Ah Kimbangu asala nini nakati na mokili poto ndima. Ah bino pe bolekisi. Kimbangu pe loko nini bokumisa kaye. Ah Kimbangu lelo tolandi koliso alobaki na mukana na Nzambe te. Oyo akoya simananga akosala
makamu sito makamu kutu oyo ngai na sale la binote koleka kutu tomoni nenge papa Paul alobili na biso tomoni nenga la kisibiso ebandeli ya musala papa Simo Kimbangu ala kisibiso bonena papa Simo Kimbangu ye abotamaki ebusono abotamaki koka banda mibu koto kona kama libo na zomi na mitano abandeli kotambola te boki azako benga mbuta Kimbangu pamate papa Simo Kimbangu abotamaka na mibu koto kona kama libo na tuku mwambe na sambo kasi tangwe komiete bakende ko salisa ye tatana ya boyi kosanga kondima mama antuka mama za mama bazana molende soki na mama mafuta na papa mvindu papa mvindu azalaki na kondima mama mafuta azalaki na kondima te bana nimi ya mapasa botaki mama nzuzi ya sekwa kite kasi na papa mvula ino kapol mama azalaki na kondima tant papa déplacé akamati papa tozana biso lelo awa amemiye amemiye libosa papa Simo Kimbangu papa Simo Kimbangu lilo baya pamba toyoki awa toyoki teki o papa Simo Kimbangu abeki saki soki nini na koti boye balobi aza kolenga na nguya molimo santo azwi kaka papa ino kapola bendi na kati na butu papa ino kapola treme ngala watu na papa mutuna papa koyibi moto yo atambula kate nani yo tambula te batu ne bala moko tambula mezala kandenge omune kindenge ni na nzoto po banda pe ko tambula na ko tambula na lele ngana na ko lele kaka na telemaki lele kanga na telemaki mina zaki kumuna na zaki miyebate na zaki miyebate soki ndenge ni nyoyo soki ndenge ni nyoyo ale bantu baza ko tala ngai kaka baza ko tala ngai kaka ngape na zaki ko tala na muni na lali na lamuki Nazali mubimba, naseki, nandimi, nazane sengu. Bedonge musalo yu mutakimbangu wa salaki na nzutu nangayi nzambi, musalo yu nzambi ya pesa kia, nazali na isengo, nazane sengu, tangu mususuki na mwini mtu wazali ibosonu ngabi, nakamu waka. Tondima musala ya papa Kimbangu, zali ya mudindu, ele kimidindu na kimidindu. Papa nazare pai na yo tozali komona lelo awa na kati ya ngumba Kinshasa bayiko komona mwali kamu simu ke asali likamu simu ke asali o lekana ndaku bopesa ngai mbongo yo isabiso papa po yo nde batelemisaki est-ce que papa sinoki manga sinoki mbongo te ngana sali leke na ye ere komo kote na mura kipe muntu moko asenga kimbongo te ngai asengi eloko moko na mama te asengi eloko moko na tata te eloko moko te atelemisaki ngai na nkumbu na musala ya Yesu atelemisaki ngai asengi eloko moko te ba tala exemple ngai na zakuluba na moya lelo nzambi azali tosakana na Kimbangu te ngai ba benefice ngana muni na Kimbangu ya vatiru te bilamba te nini te kasi makamusi na muni na musala ya muta Kimbangu na benefisi na ngai leki na ya telemesaki ngai na ye kubala na 1948 na ye kubuta mwana ya libusu na 1949 mwa de juillet le 29 ayavula kite asali kaka 6 mois na lunguna mushala na vwandi mwasi na ngai Emily ayo kucha mwana wana pembeni nga na vwandi na ngai na diva ali ayo kucha mwana wana lele ayo kucha mwana ali nga na za kutala kaka mwana na simbie boye na musapi na tiki ngana vandi na ngapa na lungu na musala natali mwana atima boko na mabele lele atima boko na mabele ngana za kutala kaka na za kutala kaka mwana za kubunda kaka na moni atelemi ayavula kate atelemi kaka ngabe Emily yaka mbangu na za kubenga mwasi na ngai Yaka nani mbangu
moi c'est nanga aye lele aye ngabi est-ce que moi noyo ayavulaka est-ce que moi noyo ayavulaka yang mwana ngo zokutuna ndi ayavulaka mukolonini ngabi omoni makambu yakimbangu asalaki na mchitu nangai omoni yangu sadi kamumoka wo bengiringa yangu wana azalitina moya lega aza kukata mfumba kuna na wenze wana mamimili mado mwana nanga mado wana pe azoki suli kamisi mado ayavula kite atelemi na kumba seye mwanda vlela na libako wana ekimbangu atake nangai na yepe kubuta mwana ayavulite aye kutelema lele kaka 16 mois le 21 6 mois Mado atelemi ayavula kite Papa Paul tozali kokoba na banzi esika nyonso bandeko ba landi batali ya ratelki bazali kolanda biso bazali vraiment bandeko ya solo tebisi bino ete mwa makelele koza koyoka ekamisa bino ete pamba te toza na kisenso nde emisio na biso tozali kolekisa ngo vraiment awa na kati ya kisenso pamba te tolandi Papa Paul na esika oyo mpona koluka kokamata likambo yango na bosolo mpe na bonene na yango bomoni penepene ya Papa Paul aza mpe na papa mosusu mokolo lisusu pamba te ye mpe avandi wana mpo atala ete lolenge kani likamfasi ndenge mbango ezali kokoba Papa Paul toyebi te lelo parfois toyi koyeba olimbisa biso soki ozali mondimi kati na eyambaki mbango to mpe obondelaka na yambo mosusu ngai nazali mondimi Nazan Nalingumba la Melichali. Nazan Nalingumba la Melichali. Boka moite. Tina nini? Ndekone a salilio makamba, Njambi a salilio na makamba mutinduana, yoke kufanda, yoke kusadi la susu na lingumba mususu. Njambi. A saliango. Nasalangu na mutimanga imokote. Nabati volandi mingi bakoki kolova ate peut-être omoni bakimbangis ba monte likamuna bango bolandi papa oto landi lelo awa azali mondimi ya papa simo kimbangu te lelo azali kobondela na kati ya armée du sali yangwana kasi ba azali kotato la likambo ya mona kipamba te nenga oti koloba azali mokolo alobaki yango te yakoki koloba likambo ya lokuta te émission na bino les témoins Zali pona kukundula bino maimantina. Papa, kuhipisa biso sika oyo, obota bana boni? Na buta bana, si, misa tuba kufa, misa tuba zali viva. Moko, azana kimbenseke ya mubali. Mkumbu na ye, kaluyo iko lumbu. Wa mususa azana blaza. Samuel. Sumu ya nata, Samuel, Azana Brazzaville, Mubali. Oya mwasi, tozana yawa, na kisenso, seki mkute zaki lele nde, binu mokonde, bomona ye. Ayavula kite, atela make, azana bana, abutaki bana dizi, sika wazana bana, witi, mibale, bakufi. Bongo mama? Mama, dibale kufa. Nazane, akufate, azali viva, azana kimbenseke. Mpanangana linga kamuta lulendo te. Yangwani toka bwana. Tuzali kukoma batata ba mama. Tuzali vraiment kolaksabine sengo la biso. Pamba te biso lelo yo. Tuzana nubana tomona batata oyo ba monaki, ba zwaki, li pamboli. Ya papa simbo kimbangu ezana biso esengo. Ezana biso esengo mingi koleka. Alakisi biso lolenge papa simbo kimbangu abandaki misala na ye. Alakisi biso lolenge. Yemeyi azwaki lipamboli na maboko ya papa Simo Kimbangu alakisi biso bonene ya likambo oyo ya papa Simo Kimbangu kasi papa tobite likambo nini susu oyo zaki na posa vraiment olobela na bandeko batali ya television kimbangiste oyo dans totuni yote ozaka na posa olobela vraiment likambo yango makasi likambo nini tikali na yo ototuni yote Ngali kambu botuni ngai te oyo na ngana tikali nango na mona ka isengo na makamu yonso oye sala ka ngai nyonso ezali o sulance ya maboko ya kimbangu sulance ezali na njutu na ngai
na lakisaki muntu moko mo mosala yemuta kufuta ngai ansi baye kukusaina bantu mususu akenda kufunda ngai ne mbongo ya ozaka ya nani ne ya mukula mosala ya lubi ah kenda kufunda ye afuta kayote ne afuta kangaite na afuta kangaite ne kenda kufunda ye donc ake kufunda ngai lenga na ye kufunda na komshele lola na kalembele ake kufunda ngai donc lela ake kufunda ngai batuni oye kufunda nani ndena ye kufunda mtu moko na salila kaye mtu moko na salila kaye nkumbu na ye kumene mvula inoka Paul kasi afuta kangaite afuta kayote afuta kante afuta kangaite ale komshele alubi Blika Dieu, allez kangaye, botchaye na kasho. Wana babi bakangayo. Bakanga, oya ke kufunda, ake kufunda ngai. Allez, oya ke kufunda bakangiye. Hein? Oya ke kufunda bakangiye. Donc, lele bakangiye, ti ngana ye na musala na ikukuta ndongala zalite nkumini ndongala. Ndongala ke wape na lungu abimaki na ntongo. Donc, boy, et moi, si n'anga, et moi, si n'a pas, bah, y'a koukangaï. Y'a ou ma kamounine. Donc, indika mounine. Allez, l'aile n'a n'a qu'un nekikuna, l'aile n'a kei, n'a kekou me plaisante. Ngabi, banane batu bayaki koukanga, moi, si n'anga, n'a bwende de sa 81. A sali, nini. Ngabi, ah, yo, hein. Allez. Bakangi, ngai, batinga na kaso. Lelinga na kena kasunde okusamba na milia butu okusamba na milia butu komisela kuya lele na milia butu na komisela ye alibe wanande ah voilà muntu ya lele kaka ngana kei na kei ku me plaisanter babimisi mwasi ajungine na ndaku ngana place lisusu na yebitende muntu yo na lakisi musala aja na kaso na yebina ngaite be donc lele na ntango ya baye babenga no voilà muntu bakende kukangana ayaki yeyo azali komisari alobi bodzwa ndongala galasia ngayoyo ndongala galasia musu lele kaka aye natalie lele natalie mpe ye atali ngai komisari atuni ngai abiyo oyebi mwana oyo ngabi nayebiye ndengelino yebiliye ngabi aba yake kupesa yena na muntu ngana lakisa yena musala tayele kasi musala tayele asa yebi kasi natuna kabenga noko na yo aya kufuta ngai mbongo aya kufuta ngai mbongo musala usho yebi amona nakate yangwana ngana tika ye kifo apesa mbongo na ngai kasi azarakate boye Navandi kaka beboye. Et comme c'est la tali. Est-ce que Mpako yezana buko Odjou la kembongo futraki, Nampako Odjou la kembongo yemuta futraki ngai. Bobilama ana yo lati, Odjou la kembongo api, ne yemuta pesa kangai. Biloko yo liaka, Odjou la kembongo api, ne na lila kananda kuno, Olala ka wapi, ne na lala kananda kuno. Okukenda sanza mi bale, Nandolo. Okenda sanza mibale nandolo. Ake kufuda ngai, kasi ye ake nandolo. Yo lungu waki wapi, ngana lungu waki na songololo. Bayaki kupesa ngai awa, na kisasa awa, pwanda yeba musala. Lungu waki na songololo, nani mutayaki kutika yu. Atangi nkumbu ya noko na ye. Balabala, tusa, makamunyosu kuna na songololo, ngana zaku kuyebate. Ali, esili, ye ake na boroku. Ngana zungi na ndaku. Nalubi na imiri ngana muna, omoni yo surance, ya mfumu kimbango, omoni surance, ya mfumu kimbango. Bosaka nakana na makambu ya muta kimbango. Lipambo liye landaka, papa la kisibiso ete, atako azwaka lipambo li na 1921, mubu kotoko na kamba libwa, na tukubi bale la moko, kasi,
lipambola ngwe landa kie kaka pambate soki nzamba pambulio a pambulio kaka to baniko koma na suka ya emission na biso kasi toko tunana na papa papa liloba nini ya suka ku kupesa na balandi ya television kimbangiste bayo baza ko landa yo bay bay bakiyote bay pe bataka tembe balobi etemi makam sa papa sino kimbango ezalaka lango bakosaka me liloba moni yo pe bazali ko yoka yo baza ko landa yo liloba nini ku kupesa na bango pense baza ko landa yo liloba ngana ko pesa na bango libusuti kana silisila yo tato ya yake ko pesa ngai mwana ya aye kula musala bakangi kuna na songololo lele bakangi ngape na yebi na ngaite ale aye kukuma wa ale na baye kutinda ngai susu kumfakasho ale na ke ndende na ke kutande ba bengi mtu ana ba mtu ya pesa kiyo mtu mwana yeyo ngabe yeyo okukenda 15 jours akonta ke susu boloko 15 jours ale mbongo wana ngana kati laki ye na juu lake una maboko ya komisere. But donc tala bandoko nangai batata ba mama banani boyoka biyoke late boyoka biyoke late bosadi la nzambi bosadi la nzambi na musalo mutaki mbangu asali elendi kusala lisusu mutu mususu na mukili yote azala mundele azala nani nalendi kumuna ngote nalendi kumuna bondima ngai tina moya lelo nazana mpiko nazali na mpiko diluba nzambi ezangaka na munoko na ngai te diluba nzambi ezangaka na nanjutu na ngai te soki yete sulansi ya kimbangu te lena moya lelo ndengana na yebite baninga boyoka biyoke late oyo ngana lobi sutu awa bom na boyoki dilubananga na jali susu na ba mikolo mingi te bonote yango bien bonote yango bien mboko yoka kadene lukula boyoko mona ngai ngai mikolo ba ntangu na ngai pamate eyebana akate kanti sikawa eyebani bondima bondima nga na sadi la kalukuta te nazali yibi te nazali ndoki te nazali nini te baninga bobongisa mitima bobongisa mitima botika makambu ya mpamba mpamba ezanga na njila bondima bosali la musala ya nzambi na solo bosali la musala ya nzambi na solo nazali na diluba mosusu te amen amen. Batata ba mama bandeko ba tali ya television kimbangiste na bandi esika bozali bino nyonso botondi ne sengo monoko ya mokolo ebimisaka solo kasi maloba zali kobimisa ezali maloba na ntina eloba bakoko tope eloba bakulutu lelo bomoni ratelki oyo bino bozali kotila motema elaki bino ete na kati ya emission na ye le témoin ekomema bino musika boyoki mate ya papa vula inoka pola lobi na biso ete lobama na ete mokolo kaka yo kopanza sango oyo lobi yango batu bayoki a mikoniza sumusika te lelo tokomi awa na kisenso tolandi maemanso papa alobeli biso tolandi maemanso tu oyo esakolami likambo ya papa Simo Kimbangu bayike bazali nanu kotia tembe bayike bazali koloba a bolongola makambo ya pamba a bolongola biloko la bino pam pamba wana Kimbangu pe nani Kimbangu pasala nini o biso tokuyu kondima bandeko temo ya moto nzambe temo ya nzambe moto bolandi tokomi tina kati na kisenso na balabala kintwidi numero 5 na quartier mission pona koyaka kakuluka tata oyo azali ne kutu mo Kristo na yamba Kimbangu te azali mo Kristo na kati na armée d'Isali kasi alobi solo na ye tata mokolo boye soki lelo to alina makambo ebele tozali komona pasi tebete nguya papa Simo Kimbangu ezali nanu kokoba kasi na biso toali bata kotia tembe ezali na biso mawa yango wana mpona lelo tokomi na suka tokosenga bino bolimbisi mingi pamba te bokomona na kati emission na biso ntango mosusu mwa makelele ntango mosusu tondimaki kosala emission yango na kisenso
pamba te bolanda yango ndenge wana po bolo bateke ah non basali ba montage biso na ratelki solo ezali kaka solo na nzela ya kamera tozwa ki bongo lisungi ya ndeko na biso papa mananga kasi manso na nzela ya régie bolandi papa Eugène papa Dieudonné bango wana bazana kati ya régie pe na maloba to pe na monoko liboso ya micro bolandi ya bino tango nyonso oyebi ntango nyonso na banzi tokutani na bino mokoloma mitano ezali koya poko elamu. Écoutez un peu, c'est ça.